Coucou, bonjour, bonsoir, na bande connions partout vos alliés. Bienvenue na chaîne Abissé à la grande découverte. Bande koka kande toyokanaki naza na pona bino na mwata o na ozala nango na zo zanga te koya kolakisa bino mwandambu o na yebi e bande kolelo na bakina lakisa bino ne na liaka poisson nanga batumba na spaghetti kaka ne bomuna awa na bakite lelo fona lakisa bino po bino pe bosala ngo na mabota na bino boliaka ensemble na mi bali na bino na ba foyer na bino et voilà bande ko liboso na nga abomu na bongo be pisse na nango na pi na spaghetti na mupanzi pe boye na zana Thompson auto ba poisson Thompson na biso oyo na sala yango ya kotumba bande ko s'il vous plaît bolanda botala ndenge nga na sala na ebike tina Alexa bino Thompson na ngande na tumbaka mais lelo lokwa na sala ngona spaghetti na kolakisa bino ne na salaka et puis e aide bino na mabota na bino bandeko vidéo nanga ya poisson yango ekomi na suka na lakisaki bino ebandelinde na bandaki na salaki poisson na ngai na sokolaki yango déjà bien après nayaki ko assaisonner yango et voilà résultat nango yango oyo naisai bino na olia ngona spaghetti yango bomo na spaghetti nanga yango oyo
na kotia kaka mayonnaise mukie pour et accompagner poisson na ngana spaghetti bande ko bomika de bomoni awa ida blo onion so ida awa ida na ngoko vraiment bien pour la santé et lo kwa mabe awa ida te concombre ida ka déjà bien pour la santé na biso tomate oignon et poisson yango moko pe eza bien si tout au lia mingi poisson ke ba misuni misuni ezo pe sa malade la famille et voilà bandeko s'il vous plaît bobo sana te na ko liker ko partager pe soko za na question en tout cas ko hésiter te na za wana po na bino na ko yeba na ko répondre yo facilement et voilà bisous bye à la prochaine.